Dieudonné Nyando, Zamba Pambola yo. Aimé dans le Seigneur, c'est encore votre humble servante Dieu la sœur Noélie Bile Nyondo. Na ekopé sa yo mbote na kombo na Yesu, tika Nzamba Pambola yo na tant oyo kolekisa koyoka biso. Bien-aimé na ngina lobela sur la prière. Na ngina lobela puissance ya prière. Bato balukaka nzambe na ba problème na bango ndenge nini nzamba ya asalela bango. Na limakambo ozokutana nango na vie na yo. Na makambo ozokutana nango na libala na yo. Na makambo ozokutana nango na vie na yo, na vie ya famille na yo, ya bana na yo. Bien-aimé, telema lokola Anne. Telema lokola Anne. Malgré bolingo mobali na ezaki kolinga ye, mais ezaki na besoin moko, ezaki na posa nzamba mi asala. Azalaki na besoin moko nzamba mi monisa na situation na ye. Alobi trop c'est trop. Na lembi ko chola maya penina. Na lembi ko finga ya banguna na ngai. Na lembi ko chola maya benemi na lingina mona nkembo nzambe na finanga. Na lingi nzamba tele mapesa nga likambo na zo luka. Mokolo wana zo ki decision lobi na lembi. Na mataka nanga na ngomba. Na mataka nanga na montagne. Me lelo na lingi situation yo échangé. Me lelo na lingi nzamba intervenir. Yango tanga komi na montagne. Azo koka lisusu te malobe komi monokoka komi kobete komi kobeta. De telle sorte que roi sacrificateur Elie a mis le col à moi sur la langue. Anna le vina langue te. Naza moi sur azo souffrir na motema. Naza moi sur azo souffrir na motema. Naza na posa ensemble. Bien aimé situation na yoana. Ezo le lisayo. Li kambo na ezo le lisayo. Tika komo na ngon normal. Bien aimé komi tango ya kote lema. Loko la mwasi osi ya bebi sa ki ba mbongo na ye na ba opito. Mwasi wana bebi si ya bebi si ya sili si ba mbongo na ye solisyo ezo zwa mate. Alobi na motema na ye so yika na simbi elamba na mokondi na kobika. So ki na simbi elamba yesu na kobika. Motema. Motema ne komunike na lola bona situasyon na yo. Bona nini ba deception eteleme la yo. Kwarte. Tika kumona on normal bien aimé. Nzamba lobaka forme ba projet ya paix ya bonheur et non ya malheur. Pona nini malheur wana ezokoma na libota? Pona nini malheur wana ezokoma na vie na yo? So, pona nini oyo ezoluka ti lelo ozozwa ngo te? Bien aimé eza nini? Ekomi ntango ya kotelema lokola Esther. Alobi soki natelemi te mpona libota na ngai, bandeko na nga bakokufa. Soki natelemi te kolaluka nzambe, makambo ya famille na ngai ekosimba te. Bien aimé telema mpona libota na yo. Bien aimé telema obelela nzambe mpona famille na yo. Tika komona makambo normal. Tika ekomi ntango mitema ekozala konekte na lola. Mitema na yo ekozala konekte na priere na lola. Bien aimé motema nde soki eleli. Motema soki eza konekte na nzambe na priere. Olobi lelo ekosila likambo efe change. Likambo efe change na vie na nga nalingi namona solution. Nalingi mpe na sala. Nalingi mpe na bota. Nalingi mpe na bala. Nalingi mpe na zala bonne santé. Mbeto hôpital esalamaka mpo na yo te. Bakoseli yo makambo. Ozokende na tribunal. Bien aimé telema. Telema ochange situation wana. Telema ochange situation ya libota na yo. Zala ero mpo na famille na yo. Makambo wana esi ewumeli. Situation wana ezochange te. Bien aimé telema na priere. Priere ekoki kochange décision ya roi. Priere ekoki kochange situation nyonso na vie na yo. Par la priere. Okoki koloba na nga mama Noélie na sambeli ndenge nyonso nazomona solution te. Nazo sambela ndenge nyonso nazomona solution te. Ekomi ntango ndeko na nga motema na yo nde lela. Ekomi ntango ndeko na nga motema na yo esopa na liboso ya nzambe. Yebisa nzambe nakoki te na probleme oyo. Nalingi otelema aza papa na yo. Aza papa na yo, aza papa na biso. Aza na interete ya kofavorize ba misusu atika misusu.
ya pona kanu bilongi te bien même mon colo a na joka décision wana alors bien le faut changer ma cambo échanger ka mon colo moi suis aka kotanga makila pendant 12 ans alors bien mon tema na yeka ka soki na simbi lamba mon kondi na kobika nzamba alors bien biso vous me chercherez et vous me trouverez si vous me cherchez de tout votre cœur. Moté mandé nzamba za na posa nango. Moté mandé nzamba za na posa nango changer si changer ndenge ya kolukela nzambe bien-aimé. Changer ndenge ya kosambela. Changer le ndenge ya kosambela pour la situation na yo. Na lingina pekisa wo komona makambo normalité. Na lingina pekisa wo komona situation na normalité. Mais chaque jour landa ona ba domaine nyonso. Mais yo moko soko mizongo zolo ba izani nini na fina nga. Eza nini na libota nanga? Eza nini na mama nanga? Ba malade vous et oumeli. Rien ou yo zambé. Nangina ebisa yo ata ba trompe eza te nzamba ko yoko pesa yo yango na prière. Nzamba ko yoko zongi sa ba rien wana na prière. Nzamba kaboti sa basi ba zanga ba trompe yo kate. Bien aimé nzamba se kwi sa ba tu ba koufa na prière. Bien aimé ba tu ba yo kakate ba yo ka na prière. Batu ba mona kate ba mona na nzela prière. Baloba kate baloba na nzela prière. Bien aimé dans le Seigneur. Et comme itango ya koluka nzambe. Et comme itango ya koluka nzambe bien aimé tellement. Salaka bien aimé ayano laka. Soki koluka ina motema na yo mobimba. Sika nzamba lola pambola yo na kombo na Yesu. Bye. Pasteur Didier Nyando. Zamba pambola yo.